vraiment na baye nyonso bolanda nga na moment oyo. Esengo te, esengo vraiment te na motema. Yango moni nalati varese ya Cameroun. Un don offert par mon petit frère, mon jeune frère Rossi Bachale. Kanda ya makambo ya Congo, kanda makasi ya makambo ya Congo, nalati na nga Cameroun. Pourquoi? Parce que bato tobundela, bato to accepta tokota ba prison, tonyokwama, tobetama po mboka ebonga, po peuple congolais azala bien. Mais bato yango bana conscience te, bana conscience vraiment te. Pasi pe mawa. Plus de 50 ans après liwa ya Lumumba, plus de 50 ans après indépendance, peuple oyo Lumumba akufela, peuple oyo ba martyrs ebele bakufela, peuple wana azozwa nde kaka conscience te, ata moke te. Moto lokola Vital Kamerhe, bo accepter opesa pe motion na conseil des ministres po bapesa ye liberté provisoire. Congolais eza mawa. Kamerhe s'il est en prison eza po adetournaki mbongo. Mbongo Kamerhe ayibi eza mbongo ya famille Tshisekedi te, eza mbongo ya famille ya ba ministre nyonso wana te, eza mbongo na biso peuple congolais, mbongo na biso peuple congolais. Peut-être que ba difficulté ebele, bandeko ebele bazomona, ba souffrance bazomona, salaire ya malamu te ya ba fonctionnaire, misala ezomonana te na Congo likolo ya bato lokola ba Kamerhe. Vous imaginez plus de 360 millions de dollars Kamerhe ayibaki. Et c'est kotonga entreprise te, société te na Congo ekoko engager ne fût-ce que 20 personnes. Eko engager ne fût-ce que 30 personnes. Eko sa chômage ata ya 20 ou 30 personnes. Soki Congolais aza mesure ya 500 dollars oyo ya pamba oyo, akomosalela yango business. Ake ba Brazza, ake ba Bandundu, akende ba Équateur, kaka na 500 dollars. A créer pe business na ye. 1000 dollars a créer business na ye. 2000 dollars asala business. Ba mama ba okende ba Dubaï. Mais 360 millions. Eyibami kaka boye. E moto ya ndenge wana, yo ozo oze po fungola monoko na yo, osengela ye liberté provisoire, n'importe quoi. Soki bapesi Kamerhe liberté provisoire, bana Tshangu oyo esalamaka na na 98, oyo esalamaka na 98, oyo tosalaka ba voisin na 98, baliamaka baoliama. Ministre nyonso oyo oyebi, azala ya o parti politique nini, azala ya parti politique nini, partout akozwama aliama. Monsieur otinde kuna, partout akozala aliama. Si c'est vrai, si vraiment c'est vrai, parce que nazalaki na nga te, ba informer nga na journaliste investigation, mais naza na Jobourg, na na Kini te, na na Jobourg. Congolais amiyokela mawa te. Papa Tshisekedi akufa pe na ba stress, hein? Akufa na ba stress ya ba Congolais. Azoloba mais Congolais ekoti ebimi awa. Ekoti nango ebimi. Abi prenez-vous en charge, mais jusqu'à présent on ne se prend pas en charge. Parce que si on se prenait en charge, ba politiciens balinga babanga biso, balinga ba respecter biso. Balinga baza na respect na biso, mais ba respecter biso ata moke te. Babanga biso ata moke te. Yango mona me batambwe mwa mafinga ne mwasi légère. Aza na l'aise, mais bato bakoteleka basi lisusu. Basi, mais Congolais akozwa mayele comment? Quand? Et tambwe mwa baza l'aise avandi. Avandi na ye. Mais batieli biloko ya buzoba oyo ya mukuna boye. Bato nyonso basamprani ko ba émission nyonso na ba réseaux sociaux. Mukuna, premier épisode, deuxième épisode ezobima, eh, troisième épisode, eh, mukuna. Congolais. Mais makambo mukuna alobaka, nani asalelaka yango? Zéro. Soki Congolais se prenaki en charge, éveil patriotique oyo mukuna abandaki, elingi esala ata un mois te, peuple elingi descendre dans la rue pour chasser Kabila. Mais kokoma na ba réseaux sociaux, kokoma Kabila, Kabila, Kabila. Mais Kabila ye wana ennemi ya peuple congolais, mukuna telemeli atieli manduki boye. Mais lelo oyo mukuna komi mabe. Mukuna komi mabe. Congolais pasi pe mawa. Babuzoba. nde eza kointeresse peuple congolais, buzoba. Tala bato baza kopartage buzoba, tala bato bapartage buzoba, esengo na minoko ya bato, esengo na miso ya bato kotala. Mais insulte ndenge ntango bamanke bamama, manke bamama, mais bazwi kaka bamama wana. Je n'ai pas la culture d'insulter, mais excusez-moi, pour la première fois, bazoba bamama ya FCC, bazoba bakekotela Tambwe Mwamba. Eh! Me na bamboka boso komona banzele, bato batondi na banzela, eh, bamama batondi banzela, bamarche nde Tambwe Mwamba asata une semaine lisusu te. Alingi aleka na TV, asengi bapardon, malgré bapardon na ye alingaki adémissionne. Congolais, mawa. Tala Kofi, ameka kosimba mwasi kaka pa danseuse oyo ya ye moko, mais le fait aluka apointe ye, eyaki na mboka mopaya, embargo et il faudra la prison. Kofi. Mais na mboka na biso Congo, Tchijengu, zéro. Maman, au lieu de sympathiser, bolakisa solidarité, maman ya FCC basali bosoni. Parmi elles, soki na balicencié, zwa diplôme balicencié, pasola yango, zwa diplôme bagradué na pasola yango. Bamayele te, bamayele te, eza mawa mingi. Le peuple congolais ne sait pas se prendre en charge. Plus de 300 millions, Kamerhe ayibi, ayibi oyo emonani, bapreuve boye emonani. Oyo oze mpe lelo ona bato mosusu na baréseaux sociaux: Kamerhe est bientôt libre, Kamerhe est bientôt liberté provisoire. N'importe quoi. Soki kaka bameki oyo Kamerhe liberté provisoire, kobanda na Ilunkamba, Ilunkamba ntina se bakatisa Braza, baprendre déjà konage aire oyo na confinement oyo mpe kosukela bango ndenge nini na soki bakokatisa solo. Soki bameki, depuis quand conseil des ministres basi basengela baprisonnier oyo bango bazosala wana? Eddy Kapend, bosengelaki ete po ani abima. Soki kaka bomeki na osenga président Fatshi, ministre biso baprisonnier nyonso ya partout na Congo, hein, ka makala te, po coronavirus ekoti deya partout, eza kaka na kini te. Baprisonnier ya partout, ntina babindi kuna, bimisela biso baprisonnier e biso sikoyo toza libre, to remplacer na prison, mpo désordre tokosala, dégâts, désordre tokosala. Non, Lumumba akufela, akufa pamba te, makila Lumumba ekenda pamba te. Mpo na yo ozotala ngai, vous êtes en train de cracher sur le sang de Lumumba, vous êtes en train de cracher sur les sangs de Etienne Tshisekedi. On lui, prenez-vous en charge jusqu'à poser l'autre côté. Congolais ka loisir, distraction, buzoba, makambo nyonso eza buzoba. C'est ça le peuple congolais. Mais oyo eza ya malamu te. Bango balingi yango te. Balingi yango te. Nani akopartage video oyo nga nazoloba oyo? Mais balakisaka vidéo sans rival na mwasi. Eh! Ya batelefone osomoni yango, nzela na otindelo lien. Eh, bwe bwe, eh, yo moni yango déjà, nzela na otindelo lien. Kota na page na ngai. Kota, eh. N'importe quoi. Voilà. C'est ça les Congolais. Mais éveil patriotique, koéveiller puis conscience à moto, ko comprendre, ces gens ont volé, ces gens ont tué. Il faut passer la prison, il faut basamba, il faut une commission, il y a bien mal acquis. Evanda ezala, esala mosala na yango. Bafouiner sur les passés. Les passés quand il y a tango ya Joseph, même na tango ya Mobutu, parce qu'il y a des victimes. Oyo ya tango Mobutu, ti lelo ba souffre to bakufa. Likolo ya ba dignitaire pe ya tango ya Mobutu makambo pe basala. C'est ça le Congo. Véritable conférence nationale souveraine ezonga. Tout c'est la vraie conférence nationale souveraine, donc bis. Oyo asalaki mabe asali boloko. Oyo alingi asengi bolimbisi, azongisi yango, peut-être balimbisi, azongisi bambongo nyonso ayiba. C'est ça le vrai Congo, c'est l'image du vrai Congo. Et nous tovanda kaka mpona babuzoba na babuzoba. Non, pas ça. Procureur, meka kaka opesaka Kamerhe liberté provisoire, meka kaka. Balaki Ngasani, balaki Maseke, Ntiango mobimba, Yolo, Kalamu mobimba, bana de bonhomme Salongo, bana Barumbu, Bandal, bana Kitambo, ma campagne, Ngiringiri, partout, biso nyonso na balabala, tozonga na prison. Tokende remplacer Kamerhe na prison. So bapesi liberté provisoire, biso tokende na prison, tokende remplacer Kamerhe. Bandeko mosusu ya INC, des gens sans tête, bazo comprendre te. Tout le temps baodefendaka Kamerhe oyo oyo na 300 so combien de millions alia, peut-être ata 1000 $ apa momona yango te. Asalela nde famille na ye na belle famille na ye, esili. Donc moins d'une année, hein, combien de millions ayiba? Abongo moto abongo so azalaki président de la République, botie président de la République. Nzambe na ngai ye, nayebi te so Congo ekeki ezala ndenge, nayebi te. Un directeur de cabinet voleur bon, ya ndenge soki président de la République. Mais Congolais, kaka Kamerhe ayibi, lelo oyo totiake makambo ebongwami ke Kamerhe abimi, apostule mpe kaka même Congolais avote. Kaka Congolais ozomona avote ndenge kaka bana Tshangu bayembelaki Kabila. Bana Tshangu, kaka Tshangu, zone rouge, bayembelaki Kabila. Ndenge mpe kaka Kamerhe, un voleur, le plus grand voleur oyo depuis que le Congo a existé, depuis que le Congo a existé, Congo kutu, depuis que Nzambe asala mokili. Kamerhe aza na moyibi koleka Buda, koleka Walasi, koleka Ngwalima, koleka Asumba na Ngana. Mais Congolais kaka bosoki Kamerhe wana abimi encore, alobaka lokola mosantu, azoloba. Omonaka Congolais kaka moko moko avote. Tala, Congolais toza victime ya buzoba na biso. Mpasi oyo toomona eza biso moko, souffrance oyo toomona eza biso moko Bacongolais. Kii na Kinshasa, tolongola ntango ya confinement, tozonga avant confinement. Nayebi soki bonane na bonane, kobanda lundi ti dimanche, bonane na bonane na Kinshasa, bandako nyonso liboso nango baterrasse, bato bamelaka banda lundi ti dimanche, banda lundi ti dimanche, ambiance na ambiance. Kende Bandal, Yolo, Matete, bato omona maki non, bonne année ko, bonne année jour. Donc bon, le 1er janvier du premier, donc kobanda lundi ti dimanche, c'est ça Congolais. Mais makambo ya mboka zéro. Moto akoleka ko, moto mosusu akoleka mpe na TV ko, abandi kofinga bino ndenge Kabila afingaka bato na mbosani année, afingaka bajeune garçon ki ntina ba 40 ans, bana ndako ya baparent, opesi bango misala te. Bajeune garçon ntina ba 40, bana ndako ya baparent, afingi même Bakinois. Mais basala Kabila nini? Basala ye nini? Eloko te. C'est ça Congolais, c'est ça un Congolais. Tika nalata nanga Tavares ya Cameroun. Merci aussi Christian Bachal, bakado osalinga mpo kanda Congo. Ebele bamartyr, ebele bakufa, makila bango ekenda nango pamba, ekenda nango pamba. Sans rival, naliaka na ngai, navivaka na ngai, navivaka. Mais soki naondima barisque na bao risque oyo eza mpo na yo ozotala nga ozala bien, eza mpo Congo ezala bien, ezali mpo bana ya bana na biso bakuta Congo ya malamu, basala misala, bavivre mpe ndenge bapetit Français bavivaka, nde bapetits Américain bavivaka. Souci na biso yango wana. E bango bana makila ya jaune te, bana makila ka lokola ya biso bamindele wana, bana makolo 4 te, bana makolo mibale lokola ya biso, bana cerveau mpe kaka lokola ya biso. Mpo na ni bana na biso bakovivre mpe lokola bango te? Bana na biso batanga mpe baklasse moko na bango na bamindele, Bafrançais, Bahollandais, Babelge. Bana na biso omona mpe babimi mpe troisième de la classe, mindele wana babimi ba septième, babimi mpe na nsima ya bana na biso. Mais mpo ni bana biso bakojouir te na bonheur mpe bavivre ndenge bato bavivaka? Non.